Na Kinshasa, malewa ebele ekomi kotekama, kasi bato balambaka yango ezali batatu, c'est-à-dire bana mibali kaka nde bozali komona. Tatu moluba oyo, kope na ye nyonso asalaka yango oyo. Alamukaka na ntongo, aye awa, asambeli, afongoli restaurant. Nkombo ya restaurant, Restaurant Beton, mpe abandi kolamba. Modèle ndeko oyo alambelaka fufu, pardon, pardon, bolukela yango nkombo, mpo soki atie mai ebandi kochauffer mwa mokie, azwi masango ya jaune, abandi kotia mwa ndambu-ndambu, alobi azali kosala yango musabu. Soki ekangami, ezwi concentration, abalusi, abalusi, akangi mwa kifinuku mpo na kotika yango etoka. Soki etoki, masango ebeli. Ale, botala ndenge abandi kobakisa masangu. Abakisi, abakisi, abalusi, abakisi, abakisi, abalusi, esali ndeti bambuma. Kasi bambuma oyo bozali komona ekobima mbuma te soki fufu ebeli. Soki amoni mpenza ke fufu nyonso ese mélanger, abakisi manioko mokie, mpo na soki fufu ebeli, fufu yango epanzanaka panzanaka te. Bino nyonso boyebi ndenge fufu ya masangu epanzanaka na maboko. Fufu yango kobela ebelaka te, ebeli jaune na ndenge ya kosakana te. Thermos ya monene ebimi engai ye, abandi kokata baboule, pa pa pu, boule moko, pa pa boule, ti nyonso esili. Amemi thermos na kati ya restaurant e wo. Mbala moko baclient bayaka te, baye bato bamesana kolia fufu oyo, pour la plupart baliaka deux boules. Imagine, biloko etekamaka awa ezali bongo biloko lokola bandakala, biloko lokola bambika, kasi bambika wana oyo basalaka baboule ya jaune. Ndeti ndeko oyo asombi deux boules na ye na mbika, abandi kolia, akati fufu, atioti na pilipili, atie na mbika wo, akati mosusu, atioti na pilipili, atie na mbika wo, azoyoka bien ndenge bozali komona ye boye. Ndenge moko mpe na mopanzi, ndeko wana azolia deux boules na ye na ndakala. Fufu ya boye, soki olia yango na ba 15 heures, ovandi na se ya nzete, kote malili ezobeta yo, okolala pongi moko, Valium kutu ekosa. Yoka communication oyo. Alamba boye, vraiment, talaka yo, vraiment ekozala bien kwa yango. Vraiment nsima kokola wanseka yango nde kozolamba awa, kokola wanseka mpenza ya makasi awa, ya bato nyonso bakoya kolia na bango. Kutu olamba yango, elambeli te, ya baluba mpenza, kokola wanseka. En tout cas, na Kinshasa, barestaurant ebele ya malewa ekóma na yango batatu, mpo modèle balambaka fufu ya jaune oyo bakino balingaka kolia oyo, soki olia yango, okangi journée. Donc Beton kaka ndenge Restaurant Beton ezali koloba e kolia na Kinshasa awa, na Restaurant Beton, boule moko ya fufu etekamaka 200, action mpe penepene 3 boule na 500 francs. Olie, oza mobimbo oyo wapi. Bon appétit. Ta ndenge ezoleka makwiti ekei. Azarias Ruberwa esengeli azala bongo démission.